Esengo ya koyeba ke bozali ebele kolanda biso na www.botestv.com nde toloba kaka un site différent. Lelo ngai Randy Mangitukwa tokiti bongo na terrain toujours mpona kofaire bino plaisir na émission ya Botes Music. Lelo Botes Music ezali korendre un hommage à la sœur Marie Misamu. C'est pour cela sur ces plateaux oyo awa place tozali, nazanga moko te, toza bongo na ndeko ye moko mpe akose présenter epai na bino, boyeba nkombo na ye et puis aza nani et puis ye na sœur Marie Misamu bazalaki ndenge nini. Alors mon frère, bonjour. Oui, bonjour ndeko Andy, Nkola pambola yo. Apa ma peuple balanda biso sikoyo. Moi, c'est le frère Dache. Le frère Dache azali chef d'orchestre ya groupe ya Sœur Marie. Mosusu babenge président Dache. Donc tozo œuvrer na Sœur Marie, tondi ko œuvrer na Sœur Marie. On a fait, bah, 15 à 16 ans na Sœur Marie. Donc nakoli pa Sœur Marie, nazalaki mwana moke, nakomi mokolo. Donc j'ai appris beaucoup de choses avec la Sœur Marie. Nde na nsima Sœur Marie nde nazwaki relève ya kokamba sous groupe elongo na famille. Nde lelo okuti biso lelo awa na siège na village Léopard, est ce que tozotravaillaka mikolo. Donc c'est ça. Alors frère Dache, tolingi toyeba, olobi awa osali presque 16 ans na sœur Marie. Accueil na ye epa na yo ezalaka ndenge nini? Ayambaka yo ndenge nini? Nga nayepa Sœur Marie, nazalaki mpena mwana, nazalaki mwana ma nazalaki mwana ma maestro, nazalaki mwana maestro na sens nini ke nazalaki maestro, nazalaki kobeta batterie, nazalaki kobeta batterie, nazalaki déjà na centre na ngai nopesa déjà cours ya batterie, nazalaki na baélève ebele, nazalaki koformer bango. Donc juste epa basœur Marie na Masina ezalaki awa soliki lopango elandi epa biso. Donc tozalaki séparé na mur, mais séparaki biso. Ebandaki kosalama ndeni omona souvent omona bango basœur Marie barépété, barépété na musicien, ngai mpe sikoyo omona torépété na babatteur. Donc totravaille na batterie, donc tobeta. Barépété mpa na bango na Masina? Na bango na Masina wana, biso ngai mpe biso torépété na babatteur, même plus de 40 à 50 personnes na lupango. On travaille comme ça, session de batteur, to travailler, ezalaki trop de bruit et puis ça dérangeait beaucoup ba répétition na bango. Nde sikoyo, ah, c'est matuni yango mwana na dérangeaka boye ndenge nini, adérangeaka boye ndenge te, bayoza sikoyo yabi te, c'est tout tout côté na mouvement. Banda otia bango libaya, bo répété na bango jour moko quand même? Bon, nous, on travaillait chaque jour. Bon, on nous travaillait lundi, mercredi, vendredi. Sikoyo nde bayovanda mission babi te, tokotaka na mouvement, tokoti na mouvement. Je crois que makambo wana ezala susu te. Nde sikoyo sere osala mpe appel na ngai, ayobenga ngai, abengisi ngai un certain répétition, abengi ngai abi te na recruter oyo mosu abetaka ya atina mpe bobengelanga mpe nani garçon wana dérangeaka kuna na yo oya mpe. Et puis j'étais accompagné babatteur ebele bela ndenge na nsima ya na koti na lupango. Donc on va tout répéter déjà, ça crée mpena ambiance makasi ti bato babetibeti mpe ayopesanga accès nabeta, nayebani kobeta. Passé na test? Passé na test, un nasali test te, na badg ebele bazoganga. Sikoyo bato eza betema ebele, ye sikoyo mpo sikoyo akitisa yo, ale bapesi ye parole, alobi obeta mabe. Convaincre ye te? Alobi nanga vraiment obeta mabe, osepesi nga te. Donc ça te demande encore travailler encore ou améliorer, parce que ah, pa biso efanga mpo discipline, yo ozobeta, ozopanza biloko ebele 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 ebele. Donc musique wana vraiment bien te. Ezalaki wana, bazalaki nga mpe na groupe, natikalaki na groupe. Eza so na bande nini wana kose rappeler susu? Eza vraiment kala, donc fo na calque wana azali na mwana moke wana, naza na ba quatrième, donc ba 96, ba 96, entre ba 96, ba 95. Wana ezalaki ndeni sœur Marie azalaki déjà epa frère de Baba ou bien abanda déjà kodébrouiller kaka na ndenge na avant bakutana frère de Baba? Wana déjà sœur Marie déjà bakaba déjà na frère de Baba, baote kosala album, bakaba na frère de Baba, ayasuka ayosala album, ayosala album, ayosala sikoyo. Pardon, ntango basali Seigneur esili nde yo sikoyo? Seigneur esili, sœur Marie ayosala vale ya ba nani oyo. Eyala Eyala esili nde sikoyo ayosala béatitude, auti poto, asali béatitude. Sikoyo ara oyo ya ayo recruter sikoyo groupe mpona groupe oyo bana koaccompagner ye. Je me souviens encore, tozalaki na bafrère Doli, bafrère Mata, bazalaki un peu ebele quoi. Bandeko wana mosusu wana tozalaki na bango à l'époque wana, kutaka bango et puis on avait travaillé avec bango, totravaillé ti à un moment donné ani kobeta. Mais sikoyo il y avait un problème esalamaka: soliste, chef d'orchestre, drummer leki na ye. Siko nga na ye, nga siko na ye so drummer, nga maestro. Siko ba soliste na drummer bayoka na bi: "Ah, so totikeli ka jeune oyo espace, ngai mpena na balongana na mouvement. Donc il faut bosala eloko moko." Parce que soliste asali kopa ye na clavériste, na bassiste, na accompagnateur. Basangeli yo. Basangeli bango, badéfenseur nyonso basangeli ngai. Parce que so nabeti kaka moke, bamoni: "Ah, c'est sœur Marie. Ah, drummer oyo abeta bien te." Nabeti kaka moke: "Ah, drummer oyo abeta mbangu mbangu, abeta. Ah, drummer atoloba mingi mingi." Sœur Marie mo drummer aza drummer moko boye. Avant concert totie, abeti kaka ye moko, après ah, drummer kobeta na ye te. Parce que sœur Marie akomaki so po atikola accès boye, amona kaka bien te. Et puis Mais sikoyo na mokuse, mpo télévision mpe eza ngonga, eloko nini esalaki ke sœur Marie après makambo nyonso tolobi, ase confier mpa na yo, apesa mpe responsabilité en tant que chef d'orchestre? Eloko oyo osala aya, tolekaki étape wana, leki étape wana et puis Dieu a fait grâce. Un jour nayaki kobeta lisusu, nayaki kobeta su batterie. Nabeti batterie, ndeko wana mosusu ya batterie azalaki te. Nabeti maka: "Ah, mais obeta makasi boye, obetaka te po ani?" Bon, expliquer ke eza moka mouvement, mais andolinganga tellement makasi. Eloko moko bande kosala eno marking ezalaki nini? C'est-à-dire so tobeti, so apesi balance batransport 2000 2000, omona mpa na ngai apesanga 4000 ya transport, mais na répété te. Ngai siko akozi kaka transport wana nde ndokanga ngai, omonaka anakima na ngai, nazala kaka. Et puis osala siko totikali na mouvement, toya kokende voyage moko vers Braza, tokende obeta concert. Nakomi na voyage wana, nakomi kaka na beach boye, nazali na problème moko ya carte na ngai compliquaki. Semaka bengani ngai na beach. Tala, biso tozaka avenue moko na lupango moko, donc c'est-à-dire awa boboke voyage kati, boyebika yo voyage eme na saki na ngai. Nakomi kuna na beach, semaka benga: "Yo okende susu te." Donc esalaki nga mpasi. Bango bake voyage, nzoka nde Dieu m'avait épargné. Bakomi kuna na voyage kuna boye, esali ke producteur apesaki mbongo na retard. Bamusicien basali réaction na miso ya bato, badéclare mbongo. Esali ke producteur mpe abi esali bongo, akoproduire susu sœur Marie te, bakataka contrat. Babebiselaki sœur Marie contrat na ye wana? Babebiselaki contrat na ye wana. Donc producteur wana aproduit album ya saison. Donc abebisi contrat wana, salemaka bamusicien baye kozonga, salemaka kozonga ere azongi na bamusicien. Esalaki ere agangela bango makasi, bamusicien basika bakogangela bango bongo te, balungwa bango nyonso. C'est-à-dire question melungwaki. Donc natikali ekanga moko nga mpe na bichi déjà nde babengani nga bongo, nabede na lungwe na ngai. Sikoyo ere bakiki babebani, bamusicien bakabwani. Et puis c'est par après nde ayobenga, ayoyebisangaki ayo te, ayobenga nga, ayebisangaki: "Faut ozonga groupe, oya to travailler." Nde naya koya, nakutani navandi, nakuti aolela, avandi na se, aolela: "Qu'est-ce qui se passe?" Ndeko expliquer nga te: "Bamusicien basali boye, babebisi nga contrat boye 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 boye, si on peut recruter." Nde sikoyo naye kozwa su relève wana, naye korecruter so bamusicien, bani so travailler. Samara atikaki groupe pendant un an, akipaka su mpe groupe te parce que elle était tellement déçue na comportement ya musicien. Atikali na groupe, nga moko j'ai formé bamusicien, na formé badéfenseur, bachanteur, napesi bango répertoire. Et puis c'est après un an nde sikoyo ere ayi kofréquenter biso, asanti mpena ke groove na chaleur mpena. Oh, mais ça va. Nde sikoyo apesa sikoyo confiance wana. Et puis après wana, c'est comme si mouvement ngo atikeli ngai ngai. Donc siko ngai nando comprendre te, namonaka un mona banda kose plaindre, mais se manga kipane groupe yango te, atikaka nga groupe yango boye. Nde nzoka nde ezalaki message, c'était une formation ya bandenge ya kocadrer groupe. Et puis après babane bamikolo eleka, semaka yokufa, semaka yokufa. Sikoyo naovanda na tala non, déjà semaka atikali groupe, abanoka bango susu, azalaki nga moko, groupe etambolaki. Mais semaka akufi, nakotika groupe boye te, naza na relève wana. Nazalaki relève wana, akeluka pasteur Soni, na expliquer, apesi biso place po totravaille na église na ye. Et puis ça marché, train etamboli mpe ti lelo. Avant tobeta mpe na masolo ya groupe, tolingi bato ebele basepozaka baquestion, bayeba juste sœur Marie, eloko nini esalaki ke vraiment sœur Marie akufa maladi yango ya brusquement boye, ndenge nini? Explique biso nani ozalaki pembeni na ye, otravaille na ye pendant 16 ans, eloko nini vraiment esalamaki? Eloko esalamaki eza yango mona Nzambe alobaka mingimingi na bana Nzambe ke souci eza eloko moko ebomaka bato, parce que c'est eza arme moko oyo diable atiza yango mingi mpona aéliminer plus baoyo ya Nzambe. Mpo souci na motema oyo te, souci na motema to raisonnaka mingimingi, esalaka bapota na cœur, esalaka makambo ebele ebele, eza vraiment bien te mpona santé. Azalaki na problème moko ya sucre, bandaki kodéranger. Sœur Marie mpe azalaki kotia souci fort. Oui, azalaki na problème ya sucre, bandaki kodéranger. Docteur apesaki ye ba bahoraire ndenge akoki kolia, bafaçon na ye ya kose comporter. Bon, elle a obéi, ano osala yango, mais siko tellement qu'il y avait tellement de problèmes autour na ye. Sœur Marie amonaki kuna asalaki boye, sœur Marie akendaki kuna, basalaki boye, bakendaki sœur Marie na cimetière ya nani, ya oyo akufaki, oyo nani, emene ya te, Madilu. Touti Pointe Noire, tobeta concert na Pointe Noire, tosali kuna 2 semaines, toyo azonga na Kini, tokoti na Kini, Kini eza koyinda. Sœur Marie ake na cimetière ya Madilu. Ya Madilu. Sœur Marie akota na ndako, alela, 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 aleka boye, sœur Marie asali boye, aleka. Donc tous ces problèmes là ebandaki kosala ye nyonso tuna na motema, nde kolela. Parce que fait ya kolela otia bamona na mitema. Boti souci. Esala souci na motema et puis esala ye bapota na motema. Ye moko mpe ayeba même pas jusqu'à médecin ayo remarquer yango jusqu'après akei, bapekisaki ye alia, bapeki bapeki façon bana kolia, mais tellement ke ye ye alingaki nika prière, asala bajeûne accéléré na bapota wana, na bajeûne accéléré, ça compliqué. Akendaki retraite un certain jeudi, fallait tobeta concert un certain samedi na matanga. Abengi ngai, singa te, naoki retraite jeudi, benga mission déjà, tobeta concert samedi na matanga wana. Akei mpe retraite yango jeudi, akomi kuna, alali kuna, basalaki jeûne, prière. Vendredi na butu nango batanga, aoki mpena, azalaki mpena épuisé, azalaki so na énergie te. Abi non, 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 na ntongo fo tokita, nakende nakuta namona médecin, batala namoni eza tension. Abi mpe na mutuka, ye mo mpe na mutuka ke ti pa médecin. Bazalaki na ngomba ya Badara, baleki wana na hôpital ya Mutombo, bakota wana. Abi ah, surtout kuti na Mutombo awa, bamoni nga, bakanga nga, babakaka ke ah, Sœur Marie, bakanga nga makambo ebele ebele. Toki kati hôpital ya 7, lokola ndeko nanga asala wana, batala nga tension bongo, nakende kende na hôpital ya 7 mpe batali tension aya, bakomi boye, sucre eza ya komata. Docteur yebisi: "Mais okomi a ndeni, otamboli ndenge nini? Parce que na état oza nango oyo, okotambola te." Yabi: "Non, natamboli, naza à l'aise. Yo telaka attention, azonga na nga, nabenga médecin na moko atraite nga." Yabi te, nakotika boye te. Andi kopesa bakisi, bapesi bakisi, ezalaki bien, ekomi faire ba 14 heures, ça compliqué, bacœur wana, bapota wana na bakisi apeki ye. Tozalaki na état jeune. Ndenge état jeune, alie eloko te na libumu, apesi bakisi, donc ecompliquaki tellement makasi. Et puis ça fait que na hôpital bakende so, bazalaki kuna boye, baappareil nango ezosala te, basimba appareil oyo boyesala te, donc ça vraiment compliqué. C'était vers ba 18 heures nde pasteur sona ya kobenga ayo ya wana, akomi, akotakidaki azali déjà na coma, ayozwa ye, batransféré. C'est vers ba 19 heures, docteur abi akufi. Peut-être bakisi wana babetaki yango te, esalaki bongo te. Bon, bamédecin basalaki erreur moko na kati wana, na kati ya traitement, nde esalaki ememe na liwa. Mais oyebi ka médecin so déjà asali des erreurs, alukaka façon nini adéfendre yango mpo apesa abima na raison, mpo bakanga ye te quoi. Donc yango esalaki ememe na liwa. Et puis c'est Dieu lui-même qui avait permis, parce que Dieu est capable ya kobikisa moto même aza na kati ya danger moko grave, mais Dieu a permis ke akufa. Eza toujours na plan ya Nzambe wana. Biso tovandi na matanga, tozozelaka Sœur Marie koya, tozela, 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 Sœur Marie aya te. C'était vers 23 heures, mbula ya makasi ebanda le 16 janvier wana. Natala mbula wana, mbula oyo siki eza significatif, sekele oyo esalami. Et puis réellement Sœur Marie akufaki. Toya bafait ba 4 heures na lopango, kuti bato ebele, Sœur Marie akufi. Bon, moi, pour moi, namoni comme c'est ezaka scénario, ndasala scénario na biso, Marie akende ya ozonga na ye. Donc et puis il y avait une dame oyo alekaki na télé, abiki o te, Sœur Marie kolamuka, boprier. Moi, ça m'a fortifié. Namoni mpena kobondela, kojeûner, bana jour wana naliaka susu te, abaka Sœur Marie olamuka. Et puis ti babimisi corps, batie, baexpose corps, et puis tomoni kaka kanyama ya ezwi corps ba 9 heures, akekunda corps. Sikoyo bakundi tozongi sikoyo na butu na église, tovandi sikoyo boye, j'ai maintenant réalisé mpena sœur Marie akufi mpena ko. Après sikoyo nde souci ye osala, parce que nanomona kaka comme ça olamuka na ye. Donc ti lelo, donc pasi makasi, pasi. Ti lelo, fidèle internaute, 2 ans déjà depuis que la sœur Marie Misamu nous a quittés. Toza awa na le frère Dache, azali chef d'orchestre ya sœur Marie Misamu. Il a travaillé avec elle pendant 16 ans. Donc boyoki ndenge parcours na ye abeti, mais tolinga toyoka mpe ata mwa lokola mwa guitare mpe toyoka ata mwa nzembo moko boye, après tocontinue masolo. Hey, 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 ererende, elelema. Eliabikila nzambe wa mulwe, nzambe watulaka pyaka mulwe, tiba lyakukumanisha bana wete juka wene mananga na mukachi mwa bana bebe wenda lwendu lwa mazengu nzambe anyeye undi wakubikile witeba undi wakulomba umva nzambe anyeye ngelibana abanyi mujule muji nzambe lele nzambe abalengelawe kibaluka inyanga na majunda jablune tulo badi banchi na aka tubeti tudulare nchinganyi mujina ja Yesu Kristo tudinai na nimela nzamba badefie azoyoka yo, na nimela nzamba bade belela ye azoyoka yo, yo nzambo yo nzamba misambwe, yo nzambo yo nzamba miracle, yo nzambe tolingi tomona yo, na nimela nzambamba nalingi ye namona loboko yo. Basantu baza mposa bamona loboko ya Nzambe, basantu baza mposa bamona miracle, baza mposa bamona surnaturel po baconfirme que réellement toza na Nzambe ya bomoi, et puis bapesa ye espoir, parce que tout ça se fait à travers la foi. Or la foi augmente, ere basignature ezosalama, ere miracle ezosalama, ere visitation ya Nzambe ezosalama, nde moto atomata kondima na ye, parce que tomona Nzambe te, toyoka Nzambe na sango, mais tondimela ye. C'est à travers la foi nde aza kosala. C'est-à-dire badéfi eza po emema bato, esala bato ke si y a un problème oyo ekomeli moto, suki omoni ke yani ça ne va pas, okomi na suka, bela Nzambe wana ayoka yo, akopesa yo eyano. Babeli baza na mposa ya yanola, bato ba baproblème ya misala baza na mposa ya yanola, bato ba badifficulté makasi baza na mposa Nzambe wana asala quelque chose mpo batémoigne Nzambe wana. Je crois qu'à travers nzembo oyo édifie bato ebele, mpe bato bazobenga biso de part et d'autre mpo eza biso ke Nzambe badéfi vraiment réellement azosala, parce que témoignage ya nzembo oyo esalama ndenge nini? Esalamaka parce que na Kisangani, kobeta na Kisangani, y avait un monsieur azalaki na maladi, maladi ya nzoko. Maladi ya nzoko wana, ere bandi kosambela mpo badeli, basala prière ya délivrance na ye, nde sœur Marie ayemba sikoyo nde badéfi. Ila kaka boye na inspiration kaka boye kaka. Likola pono tonemba kumama ye Yesu oyo papa ye, papa ye, papa ye. Mama sikoyo, mama bande koprêche, mama Victorina anoteya, Dieu l'a parlé ke motu moko aza na suka kuna, malade ya nzoko, babondela mpo na ye, azala délivré. Il y avait, c'est une église de 900 membres, mais babandi kosambela mpo na ye, mbala mo Nzambe atouché. Donc lokolo ezalaki ya monene, ekoki ya moke, ezongi normal. Donc bana botana na mona miracle ya bongo te. Sur place kaka wana, kaka mbala moko. Place à l'immédiat, likolo ya monene, bapota ya saleté, mama nazwi oyo na maboko na, ni kosimba, ni kodéclare, mama sema noyembela nandimela Nzambe badéfi, et puis ewumela ete Dieu agit, miracle esalami. Aya toyaki kozonga ana Kine, nde soki toyaki kosala sikoyo nzembo wana, totia en album, et puis Nzambe ase manifeste makasi, mpe bato batémoignaki. Sikoyo sœur Marie, par rapport ya ba makambo nyonso to bato banda oloba autour na ye, sœur Marie asalaka boye, sœur Marie bamoni na cimetière, sœur Marie, bino bato bazali pembeni na ye, obandaki komona ye andaki koréagir ndenge nini? Nakoloba ete ngai soki vraiment nazwaki conscience nasambela, bien que nabanga, parce que j'ai prié déjà, mais kobanga Nzambe, c'est eza cause ya sœur Marie. Pourquoi? Parce que tout son temps ezalaki na prière. Avant na kaka na ndako ye, Nayebi te, bajeûne, donc asala bajeûne moko baaccéléré. Moto asala bajeûne ya ba 3 mois na 3 semaines. Bon. Asala jeûne ya 3 mois, c'est-à-dire asalaka 6 18, ntango ti 18 heures akiti. Jour mosusu omona mpe tokobeta production boye, na mosusu obeti production boye, c'est mosusu 23 heures, ti bozongaka ndako boye, 0 heure eleki, acontinue. Donc c'est-à-dire sa vie ezalaki prière, elle priait tellement beaucoup. Ça confirmé na liwa na ye. Moi asemaka kufi, tout ce que bato balobaki, oyo balobaki mpo na ye, Nzambe akonfonda bato. Or Nzambe atombola ye makasi na liwa na ye. Nzambe apesa bato langage mosusu, bato bacomprendre te, bato balela, bato baluka sœur Marie, baregretta pourquoi. Mais or de son vivant, bando bamabe mpo na ye. Navanda, natala bato, nayebi, ah. Sœur Marie aliaka na bamusicien profane. Sœur Marie asalaka boye, asalaka boye. Navanda, naloba so sœur Marie mpena Nzambe alamusi ye, atala bato baleli ye boye, parce que en elle, elle croyait comme ça bato balingaka ye te. Alola Nzambe, bato kombo na ngai epanzana mabe, bato baloba na ngai mabe. C'est comme si bato balingaki ye te. Or bato banalinga ye makasi. So atali bato, bato balelaki ye, bato balingaki ye, yango epesa encore espoir. Frère Dachi, balobaka mpe ke babwakaka libanga na eloko etela aseke. Sœur Marie mpe quelque part mpe mo bafaute ezalaki, yango banda babwakaki kaka libanga. Sœur Marie aza motu lokwa, motu lokwa yo, akosumuka mpe tout comme mpe akosala mpe mabe mpo aza motu. Mais ce qui est important, Nzambe azobenga David l'homme selon mon cœur. Pourquoi? Parce que David reconnaît ses péchés. Lorsque David péchait, il recourit mbangu epa ne pas azonga makolo ya Nzambe. Sœur Marie aza motu, akosumuka mpe akosala mpe mabe, mais lelo ozali mpa na ye, bandaki kozonga na makolo ya Nzambe plus vite possible, parce que ye moko aloba te e biso baoyo limite ya pamba libanda Nzambe, liwa o tokufi kokufa o. Donc na nyonso bando bino bando remarquer yango te, ezalaki pembeni na ye? Nyonso baza bapo na ye, tone koremarquer yango, mais ezalaki réalité te, parce que bato babanga mosusu. Sens ki bondo omona yango vraiment azalaki kopratiquer yango, ezalaki mpena ya solo? Te, ezalaki ya solo te, parce que je me souviens, vandaka na ndako kaka boye, moi sema na na ntongo ateka information oyo batali o Werrason na matanga, mama na ye akufi. Sema bo toke matanga Wera, biso moto mimi asemaka ata yo mopena. Matanga ya mama Wera? Okesani o toke matanga, akutanaka alata soki bilamba, alati bilamba, tokiti, aya tokiti, talaka sœur Marie basuki ne barobe ne akota boye, banyonso baotala, aye sikoyo na cercueil, kolelo wapi? Ayebai mama Wera? Aye mama Wera, aye basola na ye wapi? Kolela yango ya ndenge wana alelaka pamba. Ayebika Wera a peur de être. Ah, Fred, tu bongo sikoyo la place Wera ata yo moko. Te, ayebi kaka e mama aza être mon cher, Wera aza collègue na ye. Omoni, c'est une façon ya kopusana pembeni na mutu mpona omoni nde eza boye. Moto akozala nde mopagano, so yango transmettre un message, so oyebi yo ya païen, aoyoka yo te. Mais so oyebi so tie mon frère, oza ndeko na ngai, nalingako mingi, omoni aopesi mpe lito oyoka ye, aka apesi lito oyoka ye, alopesi évangile, parce que évangile, il faut oyebisa yango motu po moto acomprendre, mpo moto asala yango. So opesi évangile te, moto ayoka yango ndeni? Ezalaki une façon ya sœur mpona koévangéliser. C'est ça. Aye na matanga Wera, abandi kolela na cercueil, bami kopekisa, azotika te. Oh. Na se. Normalement oyo ayebi te. Me miso ezosopa na désordre. Donc na Wera ye mo esali epasi, ayokanga ye, atelemisi ye, alejiba ye mopanzi, asimbi ye na luketu. Wera bavandisa ye, mais bavandisi ye esi bapangisi me miso lobi nango. Mais problème, jiba asimbisa mangi na luketu, aza mwasi ya sœur Marie. Donc abandi susu kolela lisusu Nzambe. Siko sœur Marie mpanda yoka balobeli makambo wana, faki mpe invitaka ye, siko azokendaka kaka komona te. Quelque part mpe bato bafo basoupçonner quand même. Bon, sœur Marie epa na ye azalaki na eloko moko, ezalaki nini? Azali na eloko moko ya kosangisa, c'est-à-dire anolinga te moi bato, biloko bato balobaka ya mabe, ye mpo na ye amona yango eza bien. Donc c'est-à-dire aokende mpena aketi mama Tiana mwana aorganiser concert na ye ya carrière na ye, c'est 35 kasi 40 ans boye, fête na kati hôtel, concert. Se bavandaka na ndako na eh mama Tiana mwana beta concert lelo, nasala surprise. Alati basuki na ye, bilamba na ye, ti na fête bu akiti, avandi ese mwana Tiana baninga koyemba kaka boye, mama amati na podium, Tiana mwana mona eh sœur Marie. Sans ke bainvite ye moko akeya, ezalaka nde boye. Eh sœur Marie ayambi mama na nalingaki makasi. Ou apema apesi ye micro, toyemba, bandi koimprovise. Siko baoyemba ndenge sœur Marie ya évangéliste, Mama mwana ekula asala makambo na ndenge ne bango mibale baza monde moko te. Sikoyo, ah frère, explique biso na Miziki yango obeta, miziki ebeta, mama Tiama apesi ye micro, bandi koimprovise, bandi koimprovise. Lorsque bandi koimprovise, andi matière mwana te, andi komisa yango te. Elle chantait Dieu, elle so Nzambe ya malamu, abateli bino, akomisi na nane oyo, faut kozala reconnaissante devant Nzambe wana aza tellement malamu. Donc c'est-à-dire, elle a chanté, elle a improvisé par rapport à ça. Mais quelque part, sœur Marie quand même, mission na ye a échoué, mpo bamama Tiala wana, bawera nyonso tu baza na bango kaka kote wana, baya kote ya Nzambe te. Bon, pa mama Tiala mwana azalaki na posa ayekola danse mutwashi, parce que sœur Marie, c'est une chorégraphe. Nga naza maître chorégraphe, je l'ai appris epa sœur Marie. Nasali salsa, nasali ballet, nasali mutwashi, nasali folk. J'ai fait baspécialisation mosusu nga moko na libanda, mais plus j'ai travaillé avec la sœur Marie. Elle voulait à travailler dans ce mutwashi, mais moto danse mutwashi mingi ezalaki sœur mama Tiala mwana. Sikoyo, une façon ya kopusa pembeni na ye mpona asenga ye offre wana, nde asalaki surprise wana. Sikoyo, après eloko wana, mama Tiala alingaki ye makasi. Nde sikoyo ayo se mama te, napesa nayokola mutwashi. Nde sikoyo akozwa, azwaki mwana na ye moko ya danseuse, apesi biso, toye neti na ndako. Elle venait, bandi kotravaille na sœur Marie mpona apesi bapas de danse ti akoma kutu maître na mutwashi. Donc so na problème ndo babina mutwashi boye, oregretter bame oyo amuluba, mamuluba te, ane monianga. Vraiment merci na frère Dache, ndenge oza korépondre na baquestion na biso. Tokee malemi malemi na suka ya spécial hommage ya sœur Marie. Lelo lelo oyo moto otikali, tokola baprésident ya groupe. Kombo groupe na toyeba pe te, ezala nini? Groupe ezalaki La Consolation à Christ. Donc La Consolation. Akombo ye moko sœur Marie atika? Bakombo ye moko sœur Marie atiki, mais sikoyo te, bazalaki na posa, pasteur Soni azalaki na posa babimisa sœur Marie, mpo Marie abeti ti otie kombo wana, Marie ayebana te. Batiaka Marie Misamu mesa groupe, nde bando tiaka Marie Misamu mesa groupe, et puis esalaki régner Marie Misamu mpa ye oyebana, et puis kombo etikala. Donc lokwa ye aza te boye, je crois que tozonga na kati ya kombo wana, mpo ezaka kombo na biso, tomarche. Kombo Marie Misamu ebunga te? Kombo Marie Misamu ebunga te. Pourquoi? Parce que biso toza bafruit ya Marie Misamu. So na wasola lelo na oyo, eza à cause ya Marie Misamu. Donc c'est-à-dire, si toza ensemble, eza à cause ya Marie Misamu. Toza na grand frère biologique na ye ya GG, aza cordon, aza cordon na groupe. Toza, à part ya GG, toza mama Esther. Mama Esther aza coordinatrice, et puis apepe mama Esther, nde nga soki naza responsable côté administration, et puis nde ngai naza na compte ya na côté groupe. 2 ans après, groupe eza koévolue ndenge nini? Est ce que ezopromettre to mpo tomonaka mingi awa ezala soki président groupe to musicien moko akufi, groupe mpe emona elali? Est ce que ya sœur Marie ezopromettre? Groupe ezopromettre, parce que ça fait déjà 2 ans tous ensemble, hein. C'est pas facile, na ba difficulté ebele, surtout mpona koencadrer groupe en absence ya leader, eza facilité. Est ce que bamembre nyonso to bazali to bamosusu badépart mpe esalami? Bon, presque tout le monde bazali, bamusicien nyonso bazali osemaka atikaki, voire même baoyo balongwaki kala na au départ, balongwaki wana, bamosusu balongwaki, bamisusu bazongaki mpe mpona baya kopesa mpe kaka coup de plus mpona tolamusa eloko yango. Et puis, gloire à Dieu, mama Esther ayo rejoindre biso, ayo ya na ya GG. Je crois que ça marche. 2 ans déjà, c'est bon. Et puis déjà, je crois que avant bah, 7e mois, 6e mois, si tout va bien, déjà tout album eza déjà na eza déjà esili po to déjà na studio, totravailler déjà. Donc peuple de basenga biso banzembo tellement ebele, bakopambolama, et puis bakozala tellement déçu te, bakose retrouver, parce que towana sœur Gina oyo ainterprété sœur Marie, towana sœur Glody, towana sœur Mimi, towana sœur Meda, et puis na bandeko mosusu basusu na de souci mo bayaki zoka concert, bayemba tellement bien, tozwi bango na ta groupe. Donc tokoprésente bino bango. Pourquoi associer famille na kati ya groupe ya sœur? Famille na kati ya groupe ya sœur Marie eza pourquoi? Parce que c'est la famille biologique ya sœur Marie. Groupe etamaka na kombo ya sœur Marie, fallait membre famille moko mpe ezala wana mpona ezala mpe bien. Moni bafamille ezala mpe compliqué. On a fait des expériences en batester, on a été les autres bakabwani. Donc on n'a pas voulu que biso mpe tokamba na bongo, famille baya tozala ensemble. Yango bafamille badelegaki ya GG mpona pambola ye, notre colon eza na ensemble, grand frère Didi ensemble totravaille na ye. Donc wana mama Esther coordinatrice, ça marche. Ça marche. Alors que toyeba baprojet nini to eza nango? Sœur Marie aza te, il faut que groupe continue sur le projet. Bozo bamécanisme nini bozosala pour que po entamer peut-être album mosusu après wana? Baprojet eza kaka ke tozokosa, tozali na kati ya préparatif ya album. Tokoannonce bana nzambe album, bazela yango vraiment, bakosepela, bakose retrouver kaka na même qualité. Seulement abimisela bango, tosala yango, seulement le moyen nous fait défaut. Bandeko bazosunga Sœur Marie, bapartenaire nyonso bakenda, bakenda, batika biso, babosana ezali existe, bato basusu te. Je profite de l'occasion pour faire appel aux partenaires. En tout cas, toujours comme partenaires, donc c'est des gens capables oyo s'organiser ata par mois, puisque 100 $, puisque 5 €, puisque ta 50 € na ata 200 € na te par mois, na ata puisque 200 € na mpona groupe, esungaka fonctionnement groupe kola kopambana, parce que c'est l'œuvre de Dieu. Esenga biso vraiment possibilité. Faut promotion na télé, promotion na télé esenga mbongo. Faut kota na bachaîne locale mpona kobalekisa baclip, baconcert. Tobeta concert, a concert wana fali ebandoleka, esenga biso mbongo. Mbongo eza te. En tout cas, bandeko balanda biso, nous avons des partenaires, des gens qui peuvent nous soutenir. Kolobaka nalingaka alingi Sœur Marie, alingi mpe Sœur Marie na monoko te, c'est-à-dire par des œuvres, esala biso bien. En tout cas, bobenga biso, bosoutenir mosala oyo. Sape rapidement numéro ya contact avant. Donc numéro contact eza +243 89 56 44 057, +243 89 56 44 057. So obengi biso wana, vraiment ozwa biso soutien nango, vraiment ekoma ose prononcer que moi suis partenaire. Toujours mpe kote to kote bapartenaire basambela mpona bapartenaire, mesambela ata po mpona yo mpe Nzambe asala bien, parce que eza kola œuvre na yo awa, otie mbongo na kati ya mosala ya Nzambe. Eza mpo ekende kosala kindumba te, kende kosala mabe te, mais eza mpona ete ya évangile, parce mosala oyo esalama, Nzambe mpe akorécompense ya kokanisela yo mpona kosala. En tout cas, osoutenir mosala oyo, otala biso na misu te, ozala te groupe epanzana, bolobolo bakupe epanzana mpo boni koloba. Non, c'est encore le moment, c'est pas encore trop tard. Soutenir biso, bobenga biso, botia un coup de plus na bino na kati ya mosala oyo. Je crois que Nzambe mpe akokanisela bino, oyo ezala bien. Donc nous voulons faire des clips déjà. Tu vois, bamisi kosala baclip esenga biso mbongo, bamisi balata bateni, bauniforme esenga biso mbongo, bacameraman basala mosala. Donc c'est-à-dire bango mbongo eza tellement ebele. En tout cas, bato ya mbongo, bato ya bonne volonté, bato ya bonne foi, nous voulons des partenaires, des gens qui peuvent soutenir cette œuvre. En tout cas, bosunga biso oyebi esala un mot bien. Omona bina chef aye mpena boye, abimisi mpena bato baza coincé kamo boye, chef aye abimisi mbongo, bosala boye, eyebisa valeur mo, mais bapesaka mo eza boye, ezanga mbongo. Chef aye boye, ana eloko te, mais ka baverset biblique ezozala vraiment bien te. Je crois qu'avec l'aide du Saint-Esprit, osunga biso mpona totambola, mais possibilité ezala vraiment, esala biso mpasi makasi, surtout moi qui vous parle tant que chef, ezala vraiment mpasi makasi mpona kocoordonner sans mbongo. Ezala mabe, parce que biso oza problème, abeli ndeko ndenge azwi problème, batransport na répétition, baza na mposa osala, mais oza nango te. Moto acomprendre na ye, mais senti que opesa ordre mo boye, exécution ezala vraiment pas automatique. Donc chaque nous avons vraiment des partenaires oyo bakozwa, bakosoutenir mosala oyo toke mosika. Kobenga biso na +243 89 56 44 057. En tout cas, basoutien na bino ekokoma bosunga mosala mike mosika. Tona basœur basujet ya Sœur Marie, bainterpréter Sœur Marie, faut sali so présenter na scène, faut moto amoni, bamoni Sœur Marie, faut late jupe wana, olati basuki, bamayaka. Donc biloko nyonso wana esanga faut possibilité. Mais s'il y a des partenaires, balonso ata par mois euta ata bato baata 5 ata 6, ça va déjà, ça va nous aider comme ça mosala na betambola. En tout cas, mosala oyo botika yango te. Sœur Marie aza ya susu te, ozalaki visionnaire akopa ya susu te, otikali biso moko. Par la foi, on a déjà montré au monde que toza capable de faire quelque chose de bon, parce que doit d'ailleurs 2 ans ensemble. Soutenez-nous, soki biso nkolo apambola. Merci beaucoup, frère Dachi, na ndenge ondimaki invitation na biso na Botes Musique ya lelo, spécial hommage à la sœur Marie. Frère Dachi, boyoki, aza chef d'orchestre ya orchestre Sœur Marie Misamu. Bango nde bapatika kokumela masolo ya orchestre, donc osoutenir bango. Boyoki numéro apesi, ozata na page Facebook te, bakocontacte. Te, babenga biso kaka na numéro wana. Kaka babengaka na numéro wana, bazwa bacoordonnées nyonso. Tosuki awa mpona lelo. Nga Randi Mankitu mpo nazalaki na nsima représente bino spécial oyo ya lelo. Vraiment merci beaucoup. Na nsima caméra tozalaki na Chiso, namoni mpe na ingénieur Denis. Mais tokabwana boye te, tokabwana mwa loyembo avec le frère Dache. Et merci aussi na le big manager Ado Panz des États-Unis. Merci aussi à la coordination Noël Tantou. Tokutani prochainement. Bye. Hey Yahweh, Yahweh, kumama. Hey Yahweh, hey Yahweh, kumama na yo. Hey Yahweh, hey Yahweh la Hey papa, Masiya eh eh. Natali na Bibilia, ngai namoni ana e oyo azalaki ekoma Masiya. Opesi ye Samuele na nguya na yo. Bandeko baza telema ebele na biso na mosika, kola pambola bino. Tozali ensemble, mama Lili na Ferland na bosani te, Dieudonné mama, mwana mama Lili na Ferland, Julie Bindele, ya Josette Eboma, mama Gina, mama Charlie. Bandeko baza ebele, nakosisa yango te. Boza ebele, kola pambola bino. En tout cas, toza na posa.